eje stehan <vibrato> o balamwange ongo ya lumumba kongo tafati beton ntango ekoki yo ntango ango yango yo ekoki tolandakango papa stefano balamwange oyeye Voilà, le deuxième numéro de Jésus en colé en face de vous encore. Merci de continuer à nous suivre à Kinshasa. Partout en République démocratique du Congo et à travers le monde, vous êtes en train de suivre Jésus en colère sur Tango Koki RDC, dans Tango Koki Magazine. Merci beaucoup pour uh, cette marque de confiance illimitée. Au na de Jési en collé Tango RDC. Alors, après le président dit. Tu sais, Là c'était au niveau de la Belgique en Bruxelles. Après le président Tshiseke tu dit c'est maintenant le tour de Jean-Pierre Bemba Gombo à Sapi na la Kabila. Jean-Pierre Bemba Gombo a fait des révélations. Bande robozo Jean-Pierre Bemba Gombo a dit il a beaucoup risqué même de perdre sa vie suite à moteur Mandefa Pembe, suite à moteur Basukebele. Nani fa pembe kebele Jean-Pierre Bemba a dit cela bilili Il a risqué sa vie il a passé 10 ans au niveau de la CPI suite toujours parce qu'il y avait quelqu'un qui ne voulait pas qu'il reste compté parmi les vivants Qui est cette personne fa pembe kebele Jean-Pierre Bemba Lobion Là c'est après la dernière sortie médiatique à Mokonzambo Kafeli tu sais qu'elle dit que nous un papa que nous aimons beaucoup Alors selon la constitution les daphins constitutionnel du président de la république cest le président du sénat ludps après avoir koperdre présidence au sein ya assemblée nationale bauti lisusu koperdre présidence na senat udps etomboki lisusu bana epeli lelo embilingambilinga makasi so opesimbombo aboye bozookango sikoy na emission na bakisasu nini Kabouya a été chassé de l'IDPES le dimanche passé dans une messe au niveau de Saint-Anne, à Gombe, ici à Kinshasa. Mais Kabouya dit que c'était une messe qui était remplie d'irrégularités. Il reste l'enfant de l'IDEPES, il reste le président AI et il reste le secrétaire général de l'IDPES. Et il continue toujours à bénéficier de la confiance du président de la République. Kabouya lobiango bozo kango siko Bozolanda. Sama Samaloukonda bandi musala, président sénat. Il y a un très sérieux problème au niveau. Il y a DGM, au niveau. Il y a DGI, au niveau. Il y a IGF. Booki ma belé lobami. Précision dans cette émission. Sentez-vous à l'aise. Moi nan zambé yo. Jésus Alors. Jésus, encore le n'est pas seul. C'est pour une première fois pour Nabusso. Un une première fois pour Nantango ça de Saleka. Le communicateur du président de la République, Félix Antoine Tseke de Nabandeli. Le communicateur du chef de l'État, cadre de l'IDPS, Tonton Kabamba.

IDPS et la Kabiso, fois l'IDPes au pouvoir, Congo allemand d'Afrique mmh. Congo et Kobonga, co Congo co changé change, Torolia 50 fois par jour, Mokili e la Congo, Bamikili Yabapa, yabako Bamikili Mikili na Bango, Congo, mais IDPS au pouvoir, rien ne marche. IDPS au pouvoir, Pepere Bandai ko so an atang baye na pouvoir, mais bino Bozan Bozana Bokonzi, entre binon boza bo bino bozaro bendana, entre binonabino Boyo nezati. À l'époque, y a perpétré. Tout ce qu'elle a coyoté, qu'elle a battu, perdu battelémi, le secrétaire général. Bapa per, bapa, bapa Oh, qui encore? Emmanuel Chadari à secrétaire général à IDPS. Avant kota na de la nini nini ni ezoleka effectivement à IDPS. Kabuya a sali Est-ce que je suis à Kabuya cadre Parce qu'elle a présenté Tonton Kabamba

Kabouna 520 gigas, na prison place Bazali, na pece mboté, na pece nde konanga yé les airs intamboé, na pece mboté, na pece ba journaliste seigneur sur so tout, to autres gens na ba mon opposition, na na saini si ba op... ba journaliste c'est tout to autres gens na ba mon opposition, na pece ba mon na pece vraiment mboté place Bazali parce que les autres ont obisso tous au bout na ba journaliste sur un pe ba ça là vraiment rôle pe amakasi na mokaoye, y'a tous en ba mon vraiment respect makasi.

pe perdre dans un continent en, -t en à opposition toujours que dedans nos qui 4 ans azoko kanan kolinga au comparer il dépense nana nana pe perdre te biso que que soit ta tozana pouvoir tozaka ba combattant bline biso qui combatte jamais et kozangate pour comprendre il y il faut colinga ko entre chadar ina kabou ya ko comparer ba motte parce que kabou ya combattant ma quand besoin le kanayi dépense ça ma kabou ya ba combattant na ba combattant na ma je vais répondre à moi. Hmm. Maintenant, qu'est-ce que Kabouya fait? problème est animés l'anime. vous dimanche, vous avez dit que Kabouya To yi a professeur Mbata, député national lobike, Kabouya pas les niveaux yako zala a la place ou y a ko kambe la parce que aza a la hauteurte, aza na sagesse, pen intelligence à niveau ou kamba Idepeste, toi yu kiye kolobabongo. Mais kabouya ba lobiya lungo, ba chili biso général la sika, kabuya a désisté kabuya a boi, mais ce qui to malamu, kabuya a lobi, azo continue ko benefice na confiance ya fati beton oyosa communicateur naï. merci beaukou moto akoyeba wa... parcee nakorepondre makambo neti naye kosala kidialelo ya te naza na, répondre, na... na, mm. na problème na ancie secrtireya na nayeolèanciesecrtre ya ustozai onoble m auustin kabua luyeka naza mm. naye problème te makambo ezoleka awa na udps lelo lo... le kabuya ye moko amona vimen kutuye bake tokee nayekutu na nae bato nyonso ya udps so o vima soki kombata atelemeli oyookende kaka ace lelo soki tokene na mavungu tokee na mtanda tokende na jaqmain shabani bato nyonso basecrétare général tokendea na bango aana force na kobekana bangoyango mm. monaki balobaki alobi tozonga tolandela im procedr lelo abuyayeyakokosa bato alobi te aza nasui moo ya tata moozi eabu aza nasui tata moonzi pase ntango biso ntango totelemaki na nzela ntango biso na badinanga na bajeiko beya na tuleur nyonso baparlementaire debu bafédéral to totelemaki mpo tobengana kabuya balobi fotolandaoandal motu aremplace kabuya secrétaire oyo aza siko aza jun naye toloba yo longola nan eloko wana ozota na motuabuyazli

kobenga ya bamakambo soki kabuya aza kosa bato alobi kabuya aza na comunication na chef de letat ezali mamolokuta abuy aza lisusu ndenge azalaki na chef de letat lisusu te atia kokosa batoli mpanzi sango bazwa nga bie napesi kabuya defi banda makambo ana anyata oya soki aza secrétare général anyata oya tomona foto asika Na Oh, c'est normal. Kabu ya nanu d'abord baba nani ni makambo moni na ndinga union sacrée. Azamoko ndinga bazali nombre na bango so ya 5 personnes ou 4 6 personnes. C'est normal, c'est union sacrée. Anatananano, tango biso toke na ni na maramu na biso par rapport neto ke na ni na to respecter dans nos statuts. monaki vema, président Jeko, ba sala ki vidéo na doye abi to bi mate boyana boyemo mobule za na nanete tozelanano. parraport mpo tolanda cdp mpo tolanda logiq ya stati basalaaniat na organisatio wana nanu dabor kabuya azalaki nanu soki makambo etalaki nanu dabor totha nanu sekret oyo ayei koremplaceye ye moto nanu azalaki nanu na sinature nde bamakambo omoi bamakambo asamalukondi kota sama lukondi na koya wana ya kosukisa na makambo ya parti lelo kabuya azwa angage lisusupesee nakolinga natalisa baministre oyo bazali kolanda ngai badg epui koyebisa mpe bato oya union sacré lelo le le probleme toza na ngo naudpes azanini vérité bakombata bacomunicatare baparlemantare debo bakoma bato ajialelo mpo loba vérité boye nde nazoloba boye akokaolobaango te soki obengise boye kidialelo aanafie na ye apesaki emwami apesaka em 5 fo asalele kija lelo siko biso bakabama tae tozali batt nasalaka kija lelo te ntango namonivma soki parti ezotambola bien te nakoloba parti etamboli bien te na nive niiabuy apesi bino badeputé nationa ebele idepes eza majoritaire na assemble nationale kabuya alobi ngai nde napesi bango badepité Ngaïne n'a pas si baron ba député provincial. Ngaïne n'a pas si baron ba sénateur. N'a salé en sorte que Tshiseke di Azala re-éli. Avec 73% moutabou bourobetele ni lolote. Ce qui au monisko, au monisko, au zonisko, n'a raison. Ya, n'y a lobby vraiment les professeurs. Professeurs mbattan n'y a au lobby Kabouya. Aza incompétent. Y a au gérer parti. Tant ou azou l'oba y a pessito l'oba. Bah, vota ki ba mouté. N'a signatir na yé moutanouma ki ba député. elingoloba ba soki tokei na contexte yabongo yango napesi viment raiso na professer embata saese aaboy eza moke toloba ye na sinature na ye yango banome basenatɛre na sinature na ye yango banome badéputé nationale na sinature na ye yango banome badéputé provinciale ezanga moto nazoloba te eza kaka parapor soki nalingi nasala analyse na ye arrapor ndenga azoloba yango omoniviman

Donc tu décides d'accord. Kabuya lobi que Kabila doit Kabila Zanaba barouanne Kabila Bimina a, bouillat, a, kangaye, a, barouane, a bimi na territoire national sans informer les services. Il y a cachantale Kabuya a besoin d'immunité. Kabuya Zumo au septième analyse ou Kabila a besoin d'immacabilité. besoin ou tu as besoin de macabre non Kabuya c'est un combattant ou a soi attaquer Kabila directement. aza colege na ngai ombatan delitancien sécrétare général ya udpes oyebe eloko tobengani nan abu gérance nano mabe ma, omoni lelo balobaka vrimen makambo ma nyonso soki ozaningela mpe motu buli mabe nyonso ezongelakaka moto eloko tolobelaki jean mar cabund abi jean mar abund azoteka baposte tou biloko basalaki vrimet mpo na kolobela jama cabon siko kabuya aza nango vrima ya c00 p0 ozolanda ngabi kabuya aza na ngo sikoy ya 0p poowmss mwana bitinda ya kabuya kasi ancien secrétare général ya bandegere liboso asalamo ekipe na bango ya bato adialelo te omoni bato adia lelo basankara omoni basankara oyo ya bamilicie mm. eh, naid mpese mpe ekoma mpe bongo ancien sécrétare général oyo auti okende wana aza pendemo ékipe na ye mpe ya baparlementaire debut ya bacomunicatare na ye adia lelo soki bamoni mwanabu te sikoy babiso na bajeco bea babiso bakabamba na bajeco be na badinanga na bato oyo nyonso batikali wana toboya kosala dia lelo

trs bien parcke lelo tozokende na makambo etali bamandatere nazoloba ango camera nazoloba ango ebima na monɔko na nga yo motu deje okomeka vraimant obengisa kabuya opesa embongo mpo barecondire yo mandatere bamosusu bazolela bazolela etali yo kabuya azwa angage uidpese te Selon les affirmations du communicateur du président de la République et cadre de l'IDPS Tonton Kabamba vient de confirmer que Kabouya n'engage plus l'IDPES. Kabouya est considéré déjà comme ancien secrétaire général de l'IDPS Alors, Tonton Kabamba, tout le il Salamina Sénat. Est-ce que le Bazali na ou encore il Aliko considéré?

baza man batuti bango iman mbeli na motema tonanga nini parceke lelo mpo na tata mokonzi akoma hef de letat eza base elobaki vimen longola eretire sinature tata mokonzi aretire sinature tata mokonzi azali parmi bamoko oyo alanda viment lokolo ya tata na ye

deuxième assemblée nationale. To président Ndzo géré Katanga, azam Soyil, Vital Kamerhe qui vous tient. To to cheka nanda ni na bangwana. toke Ifor, bazaba Soyil Ifor ka. Toké. Toké nanda ni na tokiti Katanga, province Katanga. Ndzo gérant Jacques Kaboul, Azambe Toyi des PCS Un vrai cabiliste. Oui. Ya hum. tango. aza nani alie ya ipes ya pouvoir toke na lowalaba epa mama fifi aza nani aza alie aza nani katange, katange toke to to vraimen na ja naniazore atane aza moto ya pes te aza alie toloba totali vimen lelo na pouvoir oy leloes tolingi totala vrimen na pouvoir oyo vrimen bato babeneficie yango vmen 0 eza bakatangeatezangae bakatange amalukonde azalaki na poa politiki moko te wana vrimen nazokonfirme makambo nazoloba amaluconde babimiskia balongoliboyauluobala ooei nazokontrole makambo nazoloba balongolika na fulu mbala moko premier ministre atango bali ango ataloyango lokoso biso idps totali tolobi te tolibere biloko nyonso senat okosede te a euse a aois motu eza na majorité to recuperata senat tota vima mutu na biso ya idpes totali mpe bongo

toyebi te ngai na yo mpe nazali nanu na confirmatio wana te parseke ya komona tata mokonzi adeside aboyi base aprefere aonore sama lokonde aboyi korespecte maloba base azwi sena azonisi yango nakataa ya koyeba nazoingaa nazongisa tata mokonzi lelo tata mokonzi soki azali te motu akuramplace ezasa malukonde tule bato nyonso ozomona nazoloba biai nazopeze makambo nazoloba bakatange bazali baza bato te papa bato wanabazali bandeko na ba biso badepart kasayen, edmer sikoyo bato ba wana bazali na tribalisme moko yakosakana te, te? te balingaka ba ba biso baabakasae te balakasi ekómaki bongo zela na kende nao bazwi nsena bapesisamalukonde biso jespère place oy viman tata mokonzi akomona biso base Depec, sama, Ako ya idps toza na ngo daccord te ndenge sama azwi senat akozwa soutie moko te na idps nazokonfirma ango sama lukonde nenge akómi presida ya senat ata na mutu na ye akozwa soutien moko te mutu moko te aidps akosoutenir yeoonzina mi... no idps eza base bo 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 na, y lelovmaata soki chisekeli aza preside te tokobimisa motu mosusu na udps to alin aoa presiahede na idpsfkorespect base ya psyo moni soki eindi tatamokonzi na kovanda naye kimia biso nde tokobima na banzela ekóad elo eoi ekómi oningisa ma. e biso makasi na ba bitumbao biso tobundi na mbokaoyo37a u bandeko na biso badipore oyo babunde na tibali tokokoma <coughs> <coughs> <Mais> wana nde aa aaosukisi na te ndeko tontoka bamba sama lukonde azalaki premier ministre oyo aakompanye mokonzi ya mboka na premier manda na ye saa lukonde areissure koorganise baelectio sama lukonde À Tambolina, mon à grand Katanga, à Mobimba, à Salélie Campagne, le long grand Katanga, bien sûr, que Moïse Katumbi, à mener à mon voix et belé, mais mon pas le côté qui va voir mon sous. reconnaissance ouana, na gratitude wana. Oyo Samaloukonde a géré primatire malam, na premier mandat mon Konzamboka, à rendre Binoïde Pesnaba Congolais un bon service. Pourquoi ne pas que Pesaye encore chance?

balyaná kabila 18a bawanganá zwá place oyo katelángá place oyo omoni bato nyonsooy bazoloba biso tozosunga tata mokonzi biso boyna boye zeláká omona ntango omona totikalakaa na da 3 omona bapositio na bango bakozala vraimen bato bakbundisa tata mokonzi biso tozali na place ya kokende te tokotikaláká bakombata ya udpes T -t la partie, Mais Binope, Binope ba combattant Idepes, Balobi, Bouzana Boto Cité. Si Bonjo respecte ba institution te. Bonjour respecte la polo soute. Bonjour respecte ba fardesete. Bonjour respecte Pem Mokana. Bino te soi disant Bouzagine no opposition à 32 ans. Boboumde la Kiango. Boni boni Idepes. binopé ba combattant na tina ya ko banda ko tanga ba komba ba kombata mususute pas kabila bo ko babo maman si nae maman olive lembe boya na parler du peuple boya ko ba vitre ko casser ba siège boya la sala mabulu parla. par là lelo o bo na gombe non loin de l'avenir Batetela, là e keti est pas un de

bazali ba oh so si, na sekit ba ya kosakana ba te bapropos oyo aa nani oivmb abimisaki soki ngai nazalaki ndeti mobali naye ya raisi nannaboya ye ace alukeli nde mobali na yeprobleme alueimobai nayeproblème neyakobimisa bapropo ya bae naye nanun bokatelanga nae iboyanobato bazkigaoba <laughs> toyoki mama olive elemba aleki alobi bango nde basali mpo tsisekedi alata veste mama olive azozanga koyeba nanu tisekedi akoli na vie ya mpasi te tisekedi hmm. papa na ye azalaki vraimen agere mboka oyo ntango tisekedi papa na ye nanu asala kombo echeni e, e e tisekedi toyebaki famie kabila te toyebaki desire kabila te ozali nayenlobarit wana mobali na ye aza na zamba ah. aza na bago oh, e mobali t epu nayeolobamonde ye mpe afingai alobelakihefna biso nandenakobonao tane mpo na yé. ayeba chisekedi azali mutu mokoboyemnakoli na vi mooya bie sekeiabanol azaa ta isekei amoni nan baminda o wana seph kabila aza na zamba na bagoj leloyo mama oebloblob ekiaye kolata se na kibo mokolo yango nasepelaki na ndeko nana molbaoyo napelaka nayemaasio ndenge alai

eza ka eloko moko force diprogre eza sitir eza na kati ya ps eabkolanda makambo ysrre ya dps te force dipogre eza ka sitire eza na kati ya de e ya dps force diprogre bazali bavyu te force diprogre bazali bato fo nore bango ngai moko avwa nan nakoma nanu comunicatere nalima na force diprogre eza sitirebimisangai obeta bato obuka biloko force dipogrè ebetaka bato te force diprogrè ebukaka bato te ozali na preve moko te je kobea abima na force dupogre lelo basilv motombo lelo banani nyonso ozomona baraproche ba bapakalufu ba, bayemani ba, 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 parce que force duprogrè eza force ya dpes lesele force ya s ifa bazalarespec makasi na force ielo ntango bazolobamoto soki azoloba makambo ya force diporre if azala respect na force diporre parceue force diporre abundeli mbokoy makasi bakangi biso basali boye na bo fo kozala abo na respect na force dipore hmm. très rapidement. Na linga côté qu'on a na qui côté qu'on a bien, oh, merci beaucoup. Là, c'est Tonton Kabamba, le communicateur du chef de l'État et cadre de l'IDPS. Très rapidement, Tomekakulubela et Loko Tobengi, direction générale à la migration. La DGEM aujourd'hui, c'est un service de l'État qui surveille les frontières, les entrées, les sorties, et qui surveille aussi la circulation et la présence des étrangers na sol congolais. Le looyo est -ce que ndeko tonton Kabamba. Service oyo DG meza ko rendre dans la nation congolaise. Tokolo baké DG na biso za ma l'âme parce que toa komona, toza baké nous sont infiltrés. Toza baké à chaque fois ba rondé baza au côté la biso na nord kif balekaranzela ni balekana ba frontière nini. C'est que DG na biso za ko

moto moko azamibenga solia aza soki so conseiller soki nani oyo ayei kokritike direter ya nani yaéneral ya dgm roaka chantal oyo azali vaiment confiance a, na, na chef de létat tomoni lemsie alobi babiloko alingaaloba omoni elokooo ndenge toza boye ekokotio peprs soki oza na matrisete

a kokota dgm ezalaki mabe ntango bato badirigaki 18a yango nalobi dgm ezalaki mabe na bato oyo bazalaki kopanda 18 a lelo rolaka chanta lelo vimen na bokasi ya mokonzi ya mboka felixe tisekedi chilombo aza moto oyo vima azoservire tata mokonzi vma

Osali na preuve te ba makambo yo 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 katenenge ba wazalendo bazaro lo baki tu to tika kababilo ko e yo yo katelo ba eloko yo za nango preuve osométrisé bazuki nya ba makangeni ni tango yo tango yo zodo ba bazuki rumba ni ni, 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 ba ni ni na lodi tala déjà bazui ichanson ni Deje Deje ni omoni namboka ho déjà masimba kamindo kité mm. nataliso précision c'est mm. là la zone il y en a nataliso tous aller vers maso ma travailler dans sécurité nyos we zranamboka ho yo mm. avant nanu likambo nyonso esalama hmm. nazoloba makambo oyo nga nazomaitrise kokende kak bolatiselakaka dmdm te makambo nakedanona dabor ya makambo oyo aventuri oyo ayaki azalaki azosalani sentima naye yakosala kudeta mm. bato oyo ntango bino bolobi nani wana su, malanga wana balobi bien bato wana bazalakaka bandeko na biso ba, yawa bamosusu bazwi bango na bakongo

lié ba la yawa na remplacé mm. ba comme utilisé par journaliste ba comme utilisé ba tuna bango boya e boya e. yango biso tolobie omoni kachantal alo bagana e belété obona ta ba bilo neda zo ya qu'intervenir alinga ta ba bilo ali alo baga botika ba lo bana bango alinga wolo beleté nae mm. deso biso en tant que biso

soki makutana alobi obengiyango jalelo ya kabuya sokioolobi obenollwana eza jialelo te wana tozoloba ilf koyeba nan tozloba makutana azosara jialelo na makambo etali parti mm. oyo tozoloba bato oyo bazali so kosoutenir chef de l etat parcee dgm ezaeleza eloko ya kosakana nango te bato petetre baza kaka ayokikaka moka dgm azomona yango kaa ayekana te eza bandi obeta boy na boye

nazo chapé oui et aux normal très bien alors très rapidement nous allons parler euh, de la direction générale des impôts et mais également euh, de l'inspection générale des finances aujourd'hui mokonzamboka a euh, sali plus confiance na dg Barnabé Mwakadi pour la direction générale euh, des impôts et aussi il y a une inspection attachée à la présidence Otobengi IGF avec euh, l'inspecteur général euh, chef des services de gouvernement service de la lingaeté aux vilipande presque partout parlez-nous d'abord de ces deux services DGI et aussi Inspection générale des finances parce que tobané de la rochite n'est missionnaire oui nano d'abord côté kuna trop linga vraiment mon mon tout ça Salim Salah Kitoko il to, faut féliciter nabatomi balewan entre déjà DGI mais c'est moi cas de Barnabé moi de wana vraiment

kunakokuta oh. bible te kuna tomoni mbongo dm hey. eza mbongo mosolo yango natuni kuna détourneme eza te ninidtournemeya mbongo ya mosolo ya bible etemaya mbongo yango nalobi kuna détourneme kango te bakodetourne eloko te yango tolobi toyei kofelisite mwakadi na mosala oyo azali kosala na ba resete oyo azali kosaate eloko kaka naye nanu balobi soki omoni ndoi belela soki omoni ndoki belela so Ah, nani, DJ ya, ya DJ. Papa, a dga ya dgi papa yo olia na kabila 18a barnaba alya na kabila te kanmeme otisekedi atagi azalaka na bolingo malamu ayebika biso nyonso tozali bakongole de pere de mar yango batya okoma dga tika komanipile bakominikatɛre na baparlemetare debu kofinance bango mbongo mpo balekaka po bafingaka barnabe barnabe aza mosaleli ya nzambe atambolaka na bosolo abangaka nzambe soki barnabe na baresete oyo azosala soki ayanamposa koyiba akoyiba kutu ndenge bato nyonso oyo bazali koyiba koyiba ba 50 milio askoko ezalaka ba500 milio ba 300 mili0 tokokaaka bashifre yango tolobi dja tika komanipile bakomunikatere tozali vmaainformatio nyonso ndenge yo dg ya dgi ozali komanipule ba comunicatare ná baparlementaire debu mpo báatake barnabe na, ba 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 na ndenge oyo ozali kobeta match na oyo oyebi eh, vraiment bakomiolinga bakala ba, mingi te tata mokonzi orodonace asika kobima báchange ba bamandatare ozali kobunda mpo oremplace ba, nai barnabe mwakaji moto mm. oui, akangaka miyibi moto ya ugf ndeko l alingete babiye moko pe aza na molongo moko na bato oyo badetournaka te alinga ete lelo ezaka elogonayekoye biso soki bamoni mutu oyo azobundisa lelo vraimant ngai nasepi nanu daord nanu napesi nanu kosta motamba napesi kosta tambaitya justice balobi te duo wana entre ministre ya justice na ujf ekende bien kosta motamba ujf kangela biso bamiibi tozoyokaka ba50 mili ba 300 mili ba 250 mili0 kangelá biso bango leloobèeene eoa vi naye ezaan yano tooyebisamoonzi ya boka acia eriimmakasi mpona alingete ar alingete eza lesele motu oyo vime azali vime koluka miyibi oyo bayibi babia leta

C'était M. Tonton Kabamba, cadre de l'IDPS et communicateur euh, du chef de l'État. Il vient de nous parler du dossier IDPS et euh, les élections euh, qui se sont passées au niveau du Sénat avec euh, le nouveau bureau euh, composé de sept sénateurs, président, premier vice-président, deuxième vice-président, des rapporteurs et des casteurs. On venait aussi de parler des antivaleurs au niveau de l'IDPS. On a essayé un peu de mettre l'eau dans le vin et une mise au point concernant le comportement de la force du progrès et de certains combattants de l'IDPS. On venait aussi de parler de certaines prouesses au sein de la Direction générale des migrations, mais également les prouesses au sein de la Direction générale des impôts. Et nos félicitations à la manière de gérer, à la manière de conduire au sein de l'inspection générale des finances avec

bakomo oya na ministre o ya sika oyo bauti ocya koya po baya songisonginoyba ka ndegenasololaki nayo bato wana bazali na vsio na yo makasi kosala eere wana te bazali bato nakatio n banrbu makasizala na bango vma Dans la main. Merci beaucoup tonton Kabamba. Je suis en Colossibus, vous dites merci. À tout à l'heure. Merci beaucoup. DJ Stéphane. Bala Mwange. Kongo ya Lumumba Kongo. Ta fati béton. Tango ekoki oyonyu. Yo ngoya ngoyekoki. Tolanda kango. Papa Stéphane Bala Mwange. oh yeye. Yeah, yeah. yeah, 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 yeah.